peuple congolais. Likambo ekweli biso na matoi. Kake beti na Congo mobimba. Tokufeli mokonji ya mboka Congo, le peuple de la démocratie congolaise. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Oya bundi bon état de droit. A sacrifié bo jeunesse na ye nyonso. Bona kofungola biso peuple congolais miso. Pe kolongola paix. Pe kolongola bémotion. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ngai bo ketchwa ya momawa. Oya lakisa biso direction. Ya koyeba pe ko impose état de droit na kati ya Congo. Lelo Tshisekedi wa Mulumba utiki biso. Papa, to suki, papa to baby. Mais loko na sepeli, na testament oyo tikeli biso. Olobaki, to mi prendre en charge, to mise en charge. Mais loko to mizui en charge. To kote le mela, o nyo so tikeli biso. Surtout, Yasuka. Au côté de ma corps, il y a le 31 décembre 2016, il y a Senko, au lobby, Tobouté, Bapaya, Malembe, Malembe, Bakende, Batikambo, Kanabiso. Le président Eli Etienne Tshisekedi wa Mulumba, peuple congolais, Bakongo Sanaote, Mokongo Nzoku, Pese Kande. Et père de non-violence. Zambéa Yambayo, Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Isokara peuple congolais, Torosale Layon Mozole. Et qu'on la place, il y a recueillement. Papa Yabakuta partout, partout. Baba Nakule Kawana, Baloba. Tala moto à Bundela Kimbo Kanae. A sacrifié Vinae Mobimba. Prison, prison, kopeta, abetami, ma prison tout ya Congo à Sinisaki. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, nation congolaise, Togobo Sanote papa. Ya chichi, ya chichi. Tshisekedi wa Mulumba, Tshisekedi wa Mulumba, papa. Etienne, Tshisekedi wa Mulumba. Ngonga koka kite, Tshisekedi wa Mulumba. Malade suyo, olobi okeyi na poto. Bata la sante na yo, Etienne wa Mulumba. Etienne Tshisekedi wa Mulumba azongi si molimo epai ya tata Nzako Mbaye. Le 1er février 2017, na 17h22, Etienne Tshisekedi wa Mulumba kati motema biso na Congo mobimba. Maele sili biso e. Papa ya démocratie, papa ya état de droit, na kati ya Congo. O tikeli biso testament e. Akor ya Senko, Moïse, Moïse ya nation congolaise. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ya chichi. Bana ya kwatere balelio, bana
ba Congo na katanga matanga matanga si ki vous balélio nor ki vous balélio kindumanya mae kisangani boyo masinga mami ya chichi akei ore ore chedi chisekedi wa mulumba e ya chichi e banda kasai occidentale banda kasai orientale papa chichi e atiki biso pasi na motema Totikali ni idoloji na yo Na vizyo na yo e Eloko mosusu ya matuya Kulutu chisekedi wa mulumba Otikeli biso Urasamble biso nyoso Otikipe inite Tote kamabele ya bakoko na biso te Mabele ya kimbangu Tote kayangote Ihize kedi wa mulumba Beze kande Moko mwanzo kwe Papa ya nasyo kongoleze Sacrifié, bon jeunesse na yonyoso, bon abiso bana Congo bobiba, toko bosa na yote, etel Tshisekedi wa mulumba. Tata Nzambe, Yesu Kristu, yamba etel Tshisekedi wa mulumba na loboko na yo ya mobali ye, yamba ye. Papa ya bana e Liwa baibi Omemeli biso ete Tshisekedi wa mulumba Baini ya Congo Basali bafeti Tango bayoki Ete Tshisekedi ya kati motema Omemeli ba champagne Bebo sepeli na liwa ya chel Tshisekedi wa mulumba Yesu Kristu alobaka Celui qui tue par l'épée Périra par l'épée à son tour Miso peuple congolais Yaya Titi ya fungoli miso miso Toko benga na baba ya nyoso bakende Toti kala na Congo Congo ya chali Tshisekedi wa mulumba maloba e ya bokechua ya mbo na tikeli bino mongongo na ngai na lelia chitie papa ya bana na lelia chali Tshisekedi wa mulumba ya chiti au revoir kamale boya baye malamu Okola kuzonga na mboka e Tshisekedi wa mulumba Le père de la démocratie congolaise Tshisekedi wa mulumba Kende malamu Okuta na e Na bakoko na biso Oyo bateleme la kamboka Merci Etienne Ya Chichi Tshisekedi wa mulumba Tolelio batiaspora balelio papa Touti partout Na mikilino sur Europe Tolelio papa Ti jeudi oyo Basalelio mes kitoko Olinga ki violence te Olinga ki bitumate Ti
Tshisekedi wa Mulumba otikali kosimba minduki te na bitumba na yo ya mwana olobaki na biso peuple congolais tozala emi te pe olobaki na biso to vivre na barinere te pe olobaki na biso témoignage otikali biso to mi prendre en charge pe lelo tokoli to mi prendre en charge ya chichi liwana yo esali biso pasi tango ekokaki te papa po yokende me nzambe alobi ye nde moto apesaka ye mpe moto azwaka epai okei ya chichi tokobosana te biso nation congolaise me tokobengana banguna nyonso mpe tozobengana banguna nyonso oyo batelemi na tete ya pei na biso tokolinga tozala imilie te nusomi milie biso peuple congolais tozali imilie baseki biso na afrike mobimba mokili mobimba liwa ya kulutu Etienne Tshisekedi wa Mulumba afungoli biso miso ete ya biso totika mitema mabe biso peuple congolais tolongola haine tolongolaki jalousie oyo etondami na mitema na biso botala ya jiji atikala jamais kosilika ata baoyo bakotaka na IDPS bakimakima ye atikala jamais koleka na batelevizion oubien na baradio alobaki etala moto boyo asalinga mabe oubien moto boyo asalinga mabe exemple ya papa Etienne Tshisekedi ete ya bino bapolitisio botikali groupa rassemblement yango ya chichi alobaki rassemble nous tozala bomoko na unité na bolingo ya congo tokotonga congo nde na bolingo tokotonga congo na haine te na division te lelo babotoli biso mboka likolo ya distraction maloba oyo ngai nalobi bokeci wa yambo etake le leader leader d'opinion musicien engagé ya congo lelo lingomba ya parti ya IDPS bino tu botikala soude boboma mission ya présent Eli Etienne Tshisekedi te lelo Félix Tshisekedi ozali wana bavalate mubake ba papa Bruno Tshibala surtout na rassemblement tomoni ba Moïse Katumbi basaolisanga bonganga ba Martin Fayulu ba Freddy Matungulu ba Fraki Diongo ba Eugène Domi Ndongala ba Jean-Claude Muyambo oyo nayebi mpe ebele ba Kovo Ingila ba Mike Mukebai ba Daniel Safu meme ndeko na ngai Aston Mukendi na Londres baingambe sayo asoba bino nyonso liwa ya kulutu Etienne Tshisekedi ete ya biso surtout bapolitisien oyo olebola na intérêt ya peuple bokoma bapolitisien ya mabumu ya supu ya chichi tokobosa na yo te wana ezalaki message ya bokeci wa yambo mwana na yo oyo tikeli ya idéologie moto akoki kokorompre ngai jamais nabundi bituma na ngai 18 ans ya koservi mboka un homme juste totikala na unité totikala na unité biso tu bakongolais totikala na unité bapaya bapanza congo te bapaya baprofite na badivizio na biso te merci Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Toleli yo na diaspora ozali kozonga mboka bakoro yo siniaki batosa yango papa chichi Tshisekedi wa Mulumba
Mama Marte, o tiki Mama Marte na nadie. Zambe, bate na biso Mama Marte wa minima. Mwasi wa yambo, atita ki papa titite. Papa, na lelio papa e Eli, Tisekedi wa mulumba e Olali wapi, Bese kande Mwati na miyazambe Ete Tisekedi wa mulumba Papa Papa ya nasio kongolese Ya chichi Nalelio, nalelio Nazangio papa Nalelio papa.